na bino Kinshasa mbote Brazzaville bozale belé ya kolanda magazine d'actualité info direct boza awa na Brazzaville bozolanda biso na mikili ya poto bozolanda biso en direct ya YouTube ezali info direct officiel papa mama bondimela ngai magazine na bino yango yo mwana suka leka mingi ebandi to fungola yango na basango ya sommet ya l'état pour na koyebisa bino ke conseil des ministres esalamaki mokolo ya vendredi ezalaki bongo présidé epai ya président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo epai wapi abetaki c'était par rapport ya ba salaire ya ba agent pe cadre ya l'état donc c'est-à-dire ba fonctionnaire nyonso pona koyeba ndenge nini salaire na bango ekoyi na retard ba yoki ba réclamation ya ndenge na ndenge en tant que père ya nation alingi ayeba nini yango ekozaki ba retard wana pona ba détail tolanda yango na reportage oyo tolanda. Vendredi 20 février 2026, na cité ya Union africaine, président de la République, asangisaki ba ministre nyonso et sikawapi bakotaki na réunion hebdomadaire. Oyo esalemaka chaque vendredi kasi na micro ya Info Direct. Porte-parole ya gouvernement alobaki boye. Compte rendu de la 79e réunion du Conseil de ministres. Le président de la République, chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, a présidé ce vendredi 20 février 2026 la 79e réunion du Conseil de ministres. 4 points étaient inscrits à l'ordre du jour, à savoir 1. Communication du président de la République chef de l'État. 2. Point d'information. 3. Approbation d'un relevé des décisions du Conseil de ministres. 4. Enfin, examen et adoption de textes. La communication du président de la République a porté sur 3 points principaux, à savoir 1. Du financement urgent de la gratuité des accouchements et de la prise en charge du nouveau-né. Le président de la République a tenu à rappeler que dans les cadres de la mise en œuvre de la couverture santé universelle en République démocratique du Congo, le programme de la gratuité des accouchements et de soins du nouveau-né constitue une mesure emblématique destinée à réduire significativement la mortalité maternelle et néonatale. À la suite du lancement de ce programme, le 5 septembre 2023, il avait lors de la 112e réunion ordinaire du Conseil de ministres tenue le 8 septembre 2023, instruit le gouvernement de mettre progressivement en place les instruments techniques, budgétaires et financiers nécessaires au renforcement durable de notre système de protection sociale. Au plan financier, la prise en charge gratuite des accouchements et des soins de nouveau-nés a reposé à la fois sur les financements du Trésor public et sur l'appui du programme multisectoriel de nutrition et santé financé par la Banque mondiale. Les résultats obtenus à ce jour sont significatifs, avec plusieurs millions d'accouchements assurés gratuitement et de nombreux nouveau-nés malades ou prématurés pris en charge à la satisfaction des bénéficiaires. Le président de la République a toutefois encouragé le gouvernement à sécuriser la suite du financement du PNMS afin d'éviter l'accumulation d'arriérés de paiement aux établissements de soins de santé ainsi que les risques majeurs que cela peut entraîner sur les acquis du programme. Territoire ya Manzangungu na province ya Congo central et vibraki na rythme ya chef du gouvernement Judith Suminwa Tuluka poye aniataki Manzangungu epai wapi ya mbamaki makasi epai ya population kasi boyeba objet ya mission wana ezali nde mpona kopose première pierre na oyo etali construction ya clinique universitaire na université Congo. Papa maman tolanda ba détail na reportage ya Dorcas Ofona. Premier ministre Judith Suminwa Tuluka azali na séjour ya musala na territoire ya Mbanzangungu kuna na province ya Congo central pona kopose première pierre esika wapi polyclinique moderne ya Université Congo ekotongama. Akomaki dimanche 22 février 2026 esika wapi ayambamaki na population oyo bayaki ebele, surtout que événement oyo ezalaki très annoncé pe mobilisation et salemaki makasi po ba église nyonso ba pesaki message que
esengeli ba fidèle na bango bazala wana po bakende koyamba chef ya gouvernement. Na ngambu na bango, force politique locale, ba cadre, ba militant, ya ba parti politique, elongo na batu ebele, ba yaki pe wana, ebongo ba étudiant, ba lobaki pe, lokola biso tozali ba premier bénéficiaire, tokoki kotika la simate. Et une très belle initiative qui honore en premier l'Université Congo. C'est pour une première fois d'entendre qu'il y aura la pose de la première pierre en raison de la construction d'une clinique universitaire. Au-delà d'honorer la faculté, soit de l'Université Congo, cela va également améliorer la formation des étudiants en médecine à l'Université Congo. Parce que souvent nous rencontrons des difficultés même pendant les moments des stages. Nous partons dans les hôpitaux plus loin que la faculté et des fois l'encadrement n'est pas bien assumé. Mais croyant qu'il y aura une clinique disponible et avec des professeurs des heures permanentes, je suis sûr et certain que la formation sera encore au top plus que maintenant. Comme vous le savez, vous êtes sans ignorer que c'est la première université communautaire et la plus réputée aussi sur l'ensemble du territoire national de la République démocratique du Congo. Ba chef ya ba établissement supérieur, ba élève, ba professeur, ba opérateur économique, ba commerçant, ba jeune entrepreneur, na ba responsable ya ba association oyo esangisaka ba mama elongo na population ngungwaze bazalaki au rendez-vous. Tango akitaki sima ya ba honneur, madame la première ministre Judith Suminwa akamwaki pour la mobilisation oyo et salemaki pe ezali ko rappeler visite na ye na esika oyo na micro alobaki boye balobi na nga bozozela nga banda tongo ndenge boyebi ndenge na ye lelo eza promesse on appelle ça calère na lekaka na université ya Congo na ya poser première pierre ya clinique universitaire il y a université. Wananyo surtout il faut faire sa félicitation na conseil d'administration à université na recteur parce que bazo sala musala po bala na biso bako bakotanga ndenge sengeli. Ngai pe ndenge na ye eza poto tia maboko lobby ministre à santé kozala awa représentant ministre et enseignement supérieur pe a kozala bakozala bango nyonso surtout na ngana conseil d'administration. Pour te poser première pierre, et ça parce que ndenge mokonzi ya mboka pesi mitindo tolingi bana na biso bakoka kotanga na ba condition ndenge esengeli bongo te yakoyeba ezali ke projet monene oyo ezali pe na kati na complexe médical oyo réalisation na yango ezali na 50 millions de dollars kasi akei oyo efungolaki nzela na première pierre oyo ekozala posé lelo lundi 23 février po na kufungula nzela ya construction ya clinique universitaire Congo oyo na Kisantu. Geste oyo ekomarke lancement effectif ya projet monene oyo po na formation médicale pe recherche scientifique oyo ekosunga po na amélioration ya soins na Congo central. Bango bazali bane Congo oyo ya IDPS mingi oyo bazara awa na Kinshasa papa mama boy bake na cadre ndenge zalaka coutume ya chaque année oyo basangana ki na la salle la confort à la commune ya Kasavubu autour ya secrétaire général Augustin Kabuya le président à l'intérim ya IDPS pour un étali échange de vœux Kasiboy bake ba intervenant ya ndenge na ndenge baleka ki tomona ki mona mboka honorable Rémi Massamba ya leka ki pona ko tlakisa mokili contribution ya bane Congo na IDPS depuis IDPS salama ti mokola lelo ba memi mokonzi ya mboka na pouvoir et puis mona mboka professeur Michel Dissonama yepe leka ki pona ko intervenir par rapport ya développement ya Congo central PRDC to landa condensé ya ba élément oyo. Cérémonie très riche en couleurs. Oyo bozali komona ezali na occasion ya échange de vœux pour l'année 2026 ya bane Congo oyo ya Union pour la démocratie et le progrès social IDPS na mukuse oyo bavivaka awa na Kinshasa. Bonzi melanga nyonso ebandaki na hymne national na sima na yango bayaki koyemba hymne ya parti. Awa
tomonaki présence remarquable ya secrétaire général ya IDPS pe président ad intérim mwana mboka Augustin Kabuya. Tomonaki pe secrétaire général adjoint pe président ya bane Congo oyo bazalaka na IDPS mwana mboka Jean Tezo. Tomonaki ba cadre ya ndenge na ndenge pe ancien secrétaire général ya IDPS mwana mboka Rémi Massamba. Papa mama nyonso ebandaki na ba discours epai wapi mwana mboka Rémi Massamba alekaki mpona kotrace histoire ya bane Congo pe contribution na bango na kati ya IDPS depuis parti oyo ebanda ti mokolo lelo baye komema Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na sommet ya l'État. Papa mama mwana mboka honorable Rémi Massamba ye ayebaki ko brosser contribution ya ba vaillant ba oyo bakenda nsango atangaki batu ebele boyebi ba oyo ba contribuer d'une manière positive na kati ya parti oyo. Bondi melangai asengaki na ba ne Congo ba continuer toujours ko prôner ba valeur surtout na oyo etali intégrité morale. Ayebisaki na ba ne Congo ba continuer na même élan. Papa mama na sima na ye tomonaki mwana mboka professeur Michel Disona Masindu oyo azali chef de projet ya Proader pe cadre ya IDPS ye pe alekaki azwaki maloba pona kosolola na bandeko nyonso ba combattant ba oyo bayaki awa pona koyebisa bango ke ba ne Congo bazali na ba défi ebele il faut ba ko relever surtout na masolo etali ko booster développement ya mboka na biso en général pe à Congo central en particulier. Il faut total sa mingi masolo etali agriculture ko bongisa banzela ya ba dessert agricole ezalaki esengo epai wapi asengaki ba ne Congo tout bazala na sima mokonzi ya mboka ba travailler pona koyeba ko rayonner image ya ne Congo surtout na etali na service pona intérêt général. Ezalaki esengo na tourna ye secrétaire général pe président AI mwana mboka Augustin Kabuya yepe alekaki pona koyeba ko encourager ba ne Congo ba continuer na même élan ba garder ba même ba valeur bazala toujours na sima ya mokonzi ya mboka surtout toyebi ke na ba élection oyo uti ko leka 2023 ba ne Congo ba votaki massivement mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo nyonso elekaki kitoko pe na suka na yango ezalaki nde ba message ya échange de vœux epai wapi mwana mboka secrétaire général ya IDPS Augustin Kabuya asuetaki na ba combattant tout ba ane ya malamu makambo ya malamu nyonso ezala malamu surtout koyeba kozala sima ya mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo pona musala ya makasi oyo azali kosala pona ko pacifier mboka na biso République démocratique du Congo. Bondi melangai ba ne Congo oyo ya IDPS ba vivra awa na Kinshasa bango nyonso bazalaki na esengo ya kozala autour ya secrétaire général Augustin Kabuya pe balobi bako s'aligner na même vision ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Qui dit mieux? Na côté na ye professeur Michel Disona Masindu boyeba keye azali vice-président interfédéral kuna na Tchela na province ya Congo central boyeba keye pe azalaki na kati ya échange de vœux oyo ayebaki pe ko intervenir par rapport ya développement ya Congo central pe ya RDC Mobimba apesaki ba piste de solution nini toyi ko sala pour que mboka na biso et se développer surtout Congo central ce qui se développer c'est que mboka Mobimba et qu'on s'est développé surtout dans ma solo Italie agriculture avec qui 7000 mingi pona yango tolanda ba détail na reportage oyo. Babengaka ye professeur Michel Disona Masindu azali professeur ya ba université pe azali chef de projet ya Proader. Papa mama azali au cadre na kati ya parti présidentiel oyo ezali IDPS na masolo etali échange de vœux pour na 2026 boya pe bokanga basanganaki lokola moto moko epai wapi ye azwaki maloba parmi ba intervenant pona koyeba ko brosser masolo etali développement ya province ya Congo central ya sengaki na ba ne Congo tout bazala sima ya mokonzi ya mboka ba travailler bata la même direction surtout que soki balingi développement ekende liboso ba mise mingi na masolo etali agriculture po agriculture nde etombolaka mboka ndenge tomonaka na mboka misusu alobi Congo central ezali na mabele moko très fertile soki t'orienter ba effort na biso na même direction c'est-à-dire ya kolona boyeba ke mboka mobimba ekokufa lisusu nzala te pe Congo central ekozala poumon ya développement
pour la République démocratique du Congo. Intervention na ezalaki somo pe batu basepelaki na yango boyoka mwa extrait oyo. Congo central ezali province monene mais ezali pe province muke en termes de superficie. Tozo représenté kaka 2% ya superficie ya République démocratique du Congo. Toza na 10 territoires simplement, 2 villes. Mais toza quand même na 8 millions d'habitants. Ndenge tozali awa parce que okolo ba développement te soki oyebi mboka na yo te. Avant le ba développement, il faut d'abord oyeba mboka na yo. Biso toza na 8 millions d'habitants au baza na Congo central. Na kati ya 8 millions d'habitants wana 25% bauti na ba province mususu pe bauti libanda. D'ailleurs Congo central ezali mabele oyo na ba rapport des olobake na province moko te bapaya baleki pourcentage oyo bapaya bazali na Congo central. Alors pour la Congo central se développer tozali na secteur ya liboso, secteur ya bilanga, agriculture. Agriculture lelo na Congo central ils ont représenté pratiquement 55% ya activité économique. Parce qu'il faut plutôt que Congo central, malgré que superficie n'est pas mouké, mais Congo central azali parmi les 3 premières provinces ya RDC en termes ya dynamique et ya économie. Tozali na secteur ya mibale zali secteur ya industrie extractive, donc kolongola pétrole, ba ciment ndenge bazolongola wana, et yango ezaka na 23%, 10% ezali secteur ya ba manufacture, donc ya transformation, et puis 12% ba service. Mais pour na to se développer, na kanisi tozali na ba atu ya liboso tozali nango ezali mabele. Congo central azali pratiquement na 2 millions de terres arables, terres fertiles, 2 millions. Mais ceux qui sont ici, les terres infertiles, et que avec la technologie, tu occupes Congo comme fertile, parce que Israël est dans le sable, mais ils ont produit, tu occupes comme 5 millions d'hectares, il y a la bilanga. Papa, maman, batu ya mayele nanu basilite, na IDPS batu mayele nanu basilite. Mwana mboka professeur Michel Dussola Masindu azali mutu ya mayele pe apesi ba solution pona o etali développement ya mboka mobimba pe ya Congo central. Pondi melangai échange de vœux oyo ezalaki très riche en couleurs po ba intervenant ya détails nde balekaki pona ko éclairer opinion sur certain nombre de questions. Qui dit mieux? Ezalaki bon reportage ya Alain Luzaya Dioto le dans constat il y a des dégâts au Salamaki après un vous là au Tikonoka. Papa, maman, qui tient ça après la pluie, c'est le mauvais temps qu'au Kamwa, Tolanda, élément Oyo. Weekend euti koleka ezalaki marqué na mvula ya makashi oye betaki na ville province ya Kinshasa. Bondi melangai journée yango ezalaki paralysé po ba activité mingi esalemaki ndenge ezalaka te. Yaliboso mai etondaki partout pe circulation ezalaki pasi na ville province ya Kinshasa. Kasi apart wana ndimelangai bangambu ebele ekozaki badega ya ndenge na ndenge neti awa érosion ebuki lupangu tala tata akoti na kati ya érosion po a récupérer kaka batol ya pamba. Ebongo na ngambo oyo mamae awa kutu ya kokamwa ndaku ekatani na biloko ya ndaku mingi ekoti na érosion. Toki totamboli tokei na ngambo wana mususu okomona kaka ba désolation mituka kaka wu moyen ya koleka ezalite paske nzela ezalaki ya kokangama. Tozonga kotoyo nzela pe ebukani place ya kotia lokolo ezalite. Na micro ya info direct population kolela ezalaki makashi. Toko senga kaka na gouverneur ya ville province ya Kinshasa toyebi ke misala ezali kosalema kitoko kasi boyeba ke population pe azali kolela azali komituna
yango likama oyo ekoteli ville ya Kinshasa ke moindre mvula esengeli bandaku ebukana tela etonda euti wapi biso toyebi ke banzele ezali kosalema kasi bosala effort nyonso oyo esila. Soko ozali na direction Gambela kobanda na Mangai tie koma na inde 3 okonstate ke misala ezali kosalama ya kobongisa nzela wana. Reportage ya Alain Luzayeto. Soki ozali na aveni Mangai ti okoma na inde 3 oko remarque ke musala ya réhabilitation ezali kosalema na nzela wana. Nzela yango ezalaki vraiment impraticable pe na taba mvula e bandaka kotonda mai kasi bondimela ngai ndenge bazali kosala musala kote oyo badega nyonso wana e kosalema lisusu te. Tangu population bamonaki miko ya info direct boyoka bango ndenge balobaki. Masala nzela bezu yumili makashi bingu naona sema bakonza mo basisa nzela yodong wa transport kisala malamu kasi ekosenga kaka na société oyo bazali kosala musala ya nzela oyo bosala yango ti ekoma na suka bokata te po population bazali na posa ke nzela oyo ekoma praticable ya bambouteillage esila po mapangu na bango pe ezwa bavaler biso tolobi na biso kaka. Papa Nzanza na commune ya Bumbu aza makasi ya kosakana te malgré âge na ye aza na au-delà ya 80 ans mais botala nzoto makasi ye moko azonika bilamba ekamusi info direct ba jeune ebele baparese au moins otambolela masalité mais Papa Nzanza ye sangone panzana asokola bilamba ye moko okamwa tolanda. Soki ba jeune ebele bayebi kozwa te ya bilamba oyo balataka te kasi Papa Nzanza na quartier Mfimi na commune ya Bumbu malgré âge na ye avancé ndimela ngai 97 ans botala ndenge asukolaka bilamba na ye moko très bien asukoli arrêté pe akei kotanda kutu koleka ba jeune garçon ebele bango sukola kaka twa ye soki asukoli atie bapensi na ye tala bilamba ndenge etelemi na ndenge ya kosakana te. Bapropriété ya boye toyebi ezalaka bapropriété ya kala po bapapa na biso ya kala soki asukoli bilamba na ye okokamwa. Moko ya balocataire na ye apesaki témoignage oyo. Nakoloba bo parce que nga naza locataire na fandi na lupangu na bango pendant 3 ans et demi mais ye asukola bilamba ye moko akokisi 97 ans asukola bilamba normal ye moko. Le problème c'est quoi moi sina ye bo ya sala ba copie na ye minga copie ya mai akotia mai na charger mais mobali neti na minute asukola bilamba ye moko. Anda kwa karo eza bien bachaka bilamba mingi koma na ba pince na ba centre mais pere atanda mi bilamba na ba pince. Soki na singa omoni elambeza na pince te seke za papa te yayata na onko na pince tala jeune garçon yekola kozala propre potango koma tata propriété ekosila te ba papa ya boye azolakisa ke tango azalaka jeune propriété ezalaka makasi. So ozali na village Lombe force na territoire ya Songololo population ya kuna na village wana bazali kosenga bakonzi basala bango passerelle ya malunga po oyo eza wana ebebi makasi tolanda reportage oyo. Awa tozali na territoire ya Songololo précisément na village Lombe Fox population bazali na difficulté ya makasi pona ko se déplacer kolongwa na village pe bakoma ti na ville ya Kimpese suite ya manki ya passerelle oyo esangisi deux axes principal ya côté oyo passerelle oyo esungaka bango po balongwa na ngambu ya village pe bakota na ngambu ya Kimpese yango oyo bozali komona kaka mwa basinga oyo bakangisa batrasa boye yango esungaka bango po batraverse kasi eta yango ekomi na periode bamvula oyo na ndenge mai etondaka soki oza na ngambu ya Kimpese po zonga na ngambu ya village ekozala te po okotia lokolo wapi soki omeki kombo na yo liwa na yango tozali kosenga na ba autorité locale ya ba province botalaka ba situation ya ba village po bango pe baza population bazo mériter ba vivre na kimia ndenge ba oya cité ba vivaka kotika bango na ba état oyo pe na ba passerelle boye ezali kitoko te. Tolenge na territoire ya Mwanda na Congo central pona koyebisa bino ke la police bazali kosala musala
botala ndenge baprésente bato ya mabe oyo bazali koseme terreur na population baprésente bango publiquement tolanda. La police urbaine ya ville ya Mwanda kuna na Congo Central bazali na décision ya kokotisa kimia na ville na bango pona yango batelemi pona kotrake bana ya kuluna oyo basemaka trouble. Liboso ya ba autorité locale botala ndenge bapresentaki ba groupe nyonso oyo ekweyaki na file na bango weekend oyo. Pe Colonel Feli Ngididi oyo azali kokamba la police na Mwanda alobi ke population bavanda kimia po plus rien ne sera comme avant. Je veux encore remercier une fois la population ndenge tombeseni koloba pour la collaboration azali kosala na la police na FARDC. Boyebaki te na Mwanda balobaka tula dikulu tala beno talaka ve awa bokwei na file ya la police etalibino. So ozali na route elenge sa insécurité ezokota makasi mikolo oyo surtout na butu so ozokitaka na moto tala gauche droite po bata babe bakuluna bazali kotala bakobotolo saki bakimi kokamwa Kinshasa tokende wapi tolanda. Tozali précisément na route ya elenge sandenge bozali komona kaka mituka ezali koleka mais ya kokamwa makasi na ba arrêt nyonso oyo ezalaka awa na route oyo insécurité ekoma makasi na ndenge ya kosakana te surtout kobanda 19h na bambouteillage wana mituka oyo elongwaka na ville kozonga na route ya bypass ba jeune ya kote oyo bakoma kotelema na kwe na embouteillage wana soki bamoni kaka moto telemi moto aso na telefone babotolier telefone ba mama basaki kutu koloba te yango bazali kosenga vraiment la police atia mayele na ye oya makala na commune ya Bumbu na bakoya bare wana pona ko aider ba chauffeur po insécurité ekomi makasi na ndenge ya mabe biso tolobi kaka so komi na station Lemba Salongo o constater nzele bukani makasi mulongo ezosala mawana ezocréer ba embouteillage monstre papa mama bakonzi bongo ya vignette se koti bosala misala ekosala bien tolanda. Botala bien awa tozali na Lemba Salongo bao bayebi station oyo ekenda sango men botala nzela oyo soki omati yango omati intendance apo intendance okomi campus c'est-à-dire nzela oyo ezali tellement fréquenté na ndenge kosakana te mais chose grave nzela oyo banda kobuka na malembe mvula ya muke oyo nokaki avant-hier botala conséquence na yango nzela ebukani siko mituka tout fil indien bosali même 1 heure 2 heures du temps awa kokamwa papa mama population ya koto bazali kolela makasi bakonzi batala likambo botala awa nyonso ebukani soko sali ngingo okwai na lubwaku tesko mutuka oyo ezali koya malembe ekomi awa edoze siko botala ba chauffeur bakomi koswana nana kolekisa nani po batu tu bazali pressé ba chauffeur bato ya makolo na méchant wana balobi boye na ba feste mbolo bele tatande ni ekomi salo mutala mbolo bele abiso na feste ha ata mo ko ko mo na biloko ta salo mutala salo ebisa bataminene beta bakonzi toyebi ke bolandaka info direct journal ya proximité journal ya peuple boya kosala eloko awa pene ya station Salongo pour na population ba circuler kitoko bazali kofuta ba vignette yango pe esala eloko po boye pasi eleki avant toko ba info direct tozali na ba communiqué écologique oyo tolanda. Programme ya mama Nabiso regretté mama pasteur Marie-José Mbala Malundama oyo akufaka depuis le 7 février na Kinshasa ezali boye. Jeudi 26 février, veillée mortuaire et kosalema à partir de 18h na centre d'accueil ya Kimbangiste kuna na croisement ya ba avenue Sayo na force na commune ya Kasavubu. Et bongo vendredi 27 février na 9h, levée du corps et kosalema na morgue ya cinquantenaire pe exposition na centre d'accueil ya Kimbangiste et bongo na 14h nde départ ekosalema po na Congo Central. Bakokoma kuna samedi 28 février nde enterrement ekosalema na cimetière ya Zamba kuna na Luila na Congo Central. Kasi po na contact nyonso bobenga pasteur Nis Lema na numéro oyo
085 22 42 495. Sango oyo epesami na baye nyonso bayebaki liwa ya mama pasteur Marie-José Mbala Malundama. Lelo tozali kopesa bino programme ya ba obsèque ya fait manquer na côté Gelor. Vendredi 27 février 2026, veille mortuaire ekosalema na espace Fikine na limité référence pavillon 6 na Lemba Foire. 19h accueil ya ba famille nyonso. 20h30 début ya ba cérémonie pe prière d'ouverture. 21h30 à 21h35 louange et adoration. 22h à 22h30 prédication. 22h30 à 23h musique. De 23h à 23h30 témoignage. De 23h30 à l'aube animation culturelle. Et bongo samedi 28 février 2026 cérémonie ya recueillement na morgue ya cinquantenaire. 8h30 arrivée na morgue. 9h début ya cérémonie. Et bandela na prière. Oraison funèbre, moya bana, moya famille, peu prière ekosalema pona bana na veuve. 11h nde ekozala prière ya clôture peu départ na cimetière ya nécropole kuna na Nsele. Sango oyo epesami pona bandeko nyonso baninga pe bayebani. Vidéo du jour ya lelo papa maman Shaggy Mawete obonguseli ba congolais nini surtout ba téléspectateurs ya info direct Tolanda. Tosilisi info direct ya lelo ngazaki na plaisir à représenter yango. Merci na Jacob Makumba wazalaki na édition, merci Alain Luzayadio, Jonathan Matumona, merci na yo pe Shaggy Mawete tokuta moko ya lobby ozana posa ba produit na yo mokile ba yango bo contacter rédaction ya magazine d'actualité info direct et pas wapi to mesala kosala bino musala kaka ndenge ezalaka awa na kuna différence ya makasi awa musala kuna distraction kuna tikalaka masolo kidimie